Bonjour les dames et messieurs, bonjour à tous nos téléspectateurs, Balandia Congo Live Télévision de partout où nous vous nous vous disons merci de votre fidélité. Na place nyosu bezoula na biso na ba bisika nyosu, oyobouzola biso, t'robie merci Thomas mingi Balandi, Nabiso Yakongo Live Télévision. De partout où vous êtes, Tozope Sabino bambote et bienvenue à suivre ce nouveau numéro de ce 14 février 2024. Oyomukolo et Kelamaki Oyo Oyomukolo, Batiaki Oyomukolo. Et Zalaka Kandenge, Zalakapona ba amoure, le lobazo festoye partout dans le monde, mais à l'est de la République, et ce type, les kaka, qui est en train entre se dérouler, comment l'affaire, et zo continue, boni makambo, et a, bon, a des gens qui sont à kende, et nango, Lelo, lo toko beta ba sangwebele Oye ba bozo yo a munguna azu déjà cité a sa on va vous parler, on va vous montrer la vérité, toko ye bisabino, nakoye bisabino, makambo yango ndenge ezali eske bazwi ya solo baza wapi bazobetana nini ezali swite ya makambo eza nango nini mpo boyeba baebele bafandi na diaspora baebele bafandi na poto bamosusu bafandi a kinshasa bamosusu lubumbashi kisangani uh, na baprovense mosusu lokola kongo central koza bo baza na boma bah monsieur matadi donc na la ville ebele, na ba territoire ebele, na ba village ebele, bazo landa biso na bisika oyoyo bela au biso déjà na en direct de la ville de goma je suis Yusufu kibingila david de journaliste ya a live télévision journaliste d'investigation oyé la cabine au au quotidien oyé la cabine makambo il y a Est, Boni, Ezo, Lekanango. Donc aujourd'hui, on va vraiment parler de beaucoup de choses, de la situation sécuritaire à qui Kivu. En général, Boni, Makambo, Ezo, Tambo, la situation à l'Est de la République Bitumba, Mungula, Komeliwapi. C'est quoi Difficultés, Zanini, oh, Ezo, Tuna, Keno, les M23 avance du jour au lendemain Bakomeli le Wapi arrivé à Mokonzi Oyo y'a défense les patrons de la défense nationale Jean-Pierre Bemba, Ngobo, Oyo Azam Mokonzi ancien combattant EPLobi Akomaki nakatia ville Goma là je signale. Et ça quelques jours après que nakatia Goma pour dengi boébi Azlan nakatia ville Goma et puis quelques jours après Azonga qui nae kintaza Lobby Lobiwana azongaki lisusu na kati ya ville ya goma life o signale très bien ce du jours après que le chef d'état major congolais chrestian géneral chrestian chiwewe ye mpe abimaki na kati ya ville ya goma pour la ville de boucavou alors installezvous confortablement bolanda na bisika bozali bolanda na baplace oyo bozali bamasolo na biso ya lelo Pour la Kubanda, l'obi c'était à euh... Nengeboyebi, 13 février 2024, Nakatia ville à Goma, panique généralisée depuis Avalobi bombe et betamaki nakati Nakatia ville euh, awa cité à Sake la bombe et betamaki par le rebelle du M23 yango lobi wana le paniqu ont été généralisé batuwa bakimaki bamosusu bazozonga bakei kuna alor lobi mokonzi oyo oh ya défense akomaki na kati ya mboka jean-pierre bemba minitreya défene vice premier ministre ya défense akomaki na kati ya vile ya goma Une chose qui a apaisé encore une fois de plus la population parce que lui est parmi les personnes qui ont assuré, qui ont montré à la population de la ville de Goma que la ville ne tombera jamais. D'abord, c'est lui qui a fait euh, tout enfermer. On a qui bat depuis qu'il a encore il a réitéré ça. Il a dit la ville de Goma ne tombera jamais aussi longtemps bisotosali et koko jamais wana. Sur le propos, il y a Jean-Pierre Mbemba Mbe, Mbe Ngobo. Alors, la vérité a est à atterri, est-ce que l'obi Macamboana La vérité a toujours vivre le à l'est. Est-ce que y Qu'est-ce qui est en train de se passer réellement Est-ce que le message Oibozo Yoka sur les réseaux sociaux, le ben, message Oibozo Yoka sur X, Facebook, YouTube et tous les reste. est-ce que Ezana, -o -o", y a solo C'est quoi la vérité autour de ces choses akomaki aalobi avaye akoma ya de commando oyo bakomaki na bamateriel mosusu ya frdc bakomaki na bango na kati ya goma pour assurer la protectio dabord de la population adl desa de odel d asurer la protectio ya population eza koloba keno bayei kobetana likoló ya kokimisa banguna oyo baza na kati ya mbokadn bayaki na bango koasire pe

dans la logistique, il y a va renforcer logistique. C'est-à-dire, pour ceux qui sont d'abord à l'étranger, ou ceux qui sont en dehors de la ville de Goma, où, où, où vous soyez. Vous soyez dans la ville de Bukavu, vous, vous êtes au qui vous êtes à Chopo, à Kisangani, vous, Bandundu, Kinshasa, je ne sais pas, Matadi, à Kwango, Kwilu, Congo central. Donc, sachez ça ça, ça une chose, c'est okay? que. ata na bino boza na diaspora retener unehose eke ya ennombre ya bato oyo e, baza effectif sufiza pour faire la guerre avec lennemi materiel ezali awa vousavez ya une estio quelej sont deseposer motu na mutu na marke na ye bato bazomituna sikoyo journaliste ndenge bozoloba kunakeno Il n'interroge jamais dans la ville de Goma. Il y a des mécanismes appropriés pour que l'on bouteille l'ennemi. Il y a, a tout ce qui est prêt pour que l'on pas. D'ailleurs, il y a la coalition. Il y a Sangisani. Il y a Sadeke Zawana. Il y a Fardese Zawana. Il, il y a les Oazalendos qui sont là. Mais au-delà de ça, il y a la Monisco qui est là oyo euh, ministre de la défense alo baki ke non monisque zangambo na biso ezala pour défendre aussi alo euh, kola et faire des choses ça là. bon yenda alo baki ango c'est pas une confirmation nga la pesi ko non euh, c'est ce qui se fait alors mais ezam message oyo ye a pesa ki na ye ko alo baki non c'est alo oyo batu bazo sala na kati ya mboka il faut que les gens retiennent il faut que les gens sages Monisco, la monusko oyo bazobundisa eza na ngambo na biso ezobetama e ezobunda e e likolo ya makambo oyo mpe tozobundela do stdire ye na ye eza na marke mosusu oyo abengi bato báproteste ba, básala ba, bamarshe contre monusco te mei basoutenir yango po o, yango mpe ezosunga wana eza message na ye surtout e arme ezwaki lisu detidio ya koloba keno desormais monusko ekobanda kofanda yango moko te monusko ekobanda kofanda yango moko te na base na bango na ka na bango bakobanda kosangisana bango na frdc mei selo la population esceke sela etina assirance epesi bango asirance koloba keno ndenge ekómi boye siko monusko bapesi yango konfiance Malgré cela, nous voyons toujours le jeune, nous voyons toujours les gens qui parlent à mal la à Monisco, qui ne veulent pas que la Monisco reste et certaine, après, toi, toi, est bon certains d'après et estime Certains à Katina Bango, ba monko na Katina Bango ba estimaient que non, soki Monisco eki et que ça là ba que non, euh bitumba esila. Wa lesa ba monko bazuloba. Soki on a linga bato oyo baza mosika eza koloba kino makambo eza nayngo pepele frdc eza wana dfrdc ezobetana ezo frdc endimi kotika jamai frdc elobi ekokufa mpo na ekolo endimi ekokufa mpona ekolo odela desa ya le wazalendo odela desa bon biekea d autres partenaires ya sécurité oyo bazal na kati ya mboka venir das le sense ya kosunga biso mai on ne va pas tellement conté ya seja mai de toute évidence oyo bato na biso dejà baza awa baza déjà suffizant prêt pour faire la guerre au m23 m23 baza nango wapi ava tobɛta masolo oyo ya koyeba conseil uh, ya nations-unis conseil ya sécurité ya nations-unis oyo ebengi toutes les parties prenantes cestàdire eh, rdc gouverneme na kati nango M23 Nakati Nango, soutenu par les Rwandais, a dialogué encore une fois de plus. Alors avant d'y arriver là-bas, avant de à Makambo, avant de se il faut vous parler sur la vérité. Moi, personnellement, j'étais d'aller à la cité de Sake. C'est quoi le déroulement Quoi Makambo et le kaki Comment c'était Dans la cité de Sake, actuellement, à l'heure où je suis en train de vous parler, il est... Euh, 7 heures passées De 36 minutes dans la ville de Goma Aujourd'hui mercredi 14 février 2024 Journée à Bamouré Nakati a cité à Sake Parce que la question de savoir Qui contrôle Sake à l'instant C'est ça la question de savoir ça Qui contrôle Sake à l'instant La cité de Sake est contrôlée Par les FARDC Les M23 ne sont pas encore là uh -uh. Ils ne sont pas encore là nan bakoti te bakoti te bakoti te ilso détermine akokota le m23 so tellement déterminé iso renforce aome amunition armes tous le reste mais il n'arrive pas à contenir la cité de sake d'ailleurs lobi wana bakomaki letre m23 akoloba ke no que les gens de sake que la population de sake vake alers occupation Baza n'a avant proposer Baki maté, Baza n'a en calme voyez mais jusqu'à présent ils n'ont pas encore pris la cité de ça Il faut encore rappeler ici que ça est le dernier verrou sécuritaire pour à côté la ville à goma c'est à dire ceux qui ont ça qui est tombé goma peut tomber mais nous nous penchons du côté des responsables et à nation nous nous penchons namaloba na bangoba soses que les autorités on promis ya koloba keno la ville de goma netombela jamais eza assirance oyo etye biso koloba keno santombelá jamais parce même lewazalendo voula saentnde keno vraiment olieke monguna akɔta na site ya sake vmie liwa na ye loske 1 militaire frdc ayebisi yo keno emu nguna akta na site ya sak vmi ngai nakufa ma akɔta awa te cetàdie ceutintsas delu elets bi cepas debie dal, dalen oyo bozwyokayango ma da lebie koloba keno totiki positif totiki na sens oyo eza positif koloba keno akokɔta te mekanisme nyonso esimbami wana dialoge eboyami wana bazomimobilize lobi mpe lobi wana to lelo bokoyoka offensif ebandi parcke bembazaw if amontre preve na ye e ya makasi ce ceqe le gens atend de lui bato bazozela epa na ye ebele oyo ifo alibere baplace wana iso asalentour de la cité de sake mai ine sopas a sake ya une différence ya kozala na sake na asalentour de sak p-vsque lautre fois basalque auxalentour de saqe mao lez a chassé à 20 klomères onsait pas quelle stratégie ils ont employer encore pour revenir mais rester positif ce temps ici est le temps fort de la nation c'est pas un temps où les jàs doivent se jeter de ballots où batou il fa bafingana tôte il est temps de soutenir le gouvernement il est temps de dire que le gouvernement est fort le frdc ba colonga voyez-vous donc c'est in peuça Malgré la pression et les renforcements de la coalition M23 RDF AFC pour prendre la cité de Sake 18h d'hier, nabimela kiwana, je, je, je quelque chose C'est mardi 13 février 2024. La cité de Sake reste sous contrôle de l'armée. La cité de Sake reste sous contrôle de l'armée. Écoutez maintenant un témoignage euh, d'un habitant de la cité de Saké. Un témoignage est habité à Saké. Ceux qui osa déjà dans la diaspora, mais dans le monde, il y a un Saké qui a été Qu'est-ce qu'on peut noter sur ça C'est-à-dire, il y a un sang froid et un sang bien. C'est une agression qui a été imposée par les Rwandais. Ils ont a un qui imposé. C'est-à-dire, les gens ne s'attendaient pas à ça. mbangombango ekoti boye epi ye biloko ebandi pour sensortir ifau le temps pour sen sortir ifa ba mécanisme larépublinré'afronter de dire mba de défi énorme mais ezosala fae kaka yok habita moko ya sak temoigage na ye ndenge alobi àcqi concerne la situation qui sst déroulé hier aakoijbugerai pasii asi que J'y vois encore nos militaires, nos vaillants héros et avec cette détermination. Nous sommes avec eux ici au bureau du groupement Cameronza et nous pensons que la situation va bientôt changer à notre faveur. A déclaré un habitat de la cité de Sake. ça c'est quelque chose qu'on a commis, c'est-à-dire lobby. Un témoignage d'un habitat de la cité de Sake. alobi makila na ye kokita il sera le vrai mousaalendo olieke m2ekota na cite yasak cetàdire il est temps alini te il est temps biso nyonso tokoma na liloba moko il es temps kue biso nyonso tobanza boni tokosala pourque monguna akende il es temps alobi boye jerepete encore mwi je ne bugerei pas disi ausi lntm que jvoi encore no militaire novaya éro frdc avec cette déermiatio Nous sommes avec et ici au bureau du groupe Macamoronza et nous pensons que la situation va bientôt changer à notre faveur. Une déclaration d'un habitant euh, de la cité de Saki. Le chef de groupe Makamuronza en territoire de Masisi soutient également que l'armée est toujours présente dans la cité, même si la population s'en dirige vers la ville de Goma et Mubambiro pour d'autres. La situation est mieux maintenant. Différemment d'hier, il y a l'armée dans la cité, mais la population a déjà quitté ça, craignant pour sa sécurité, a déclaré les Moami à Bauma. Moami Bauma, on lui a vu, on lui a parlé. Alors, ce qui fait que les gens sont en train de fuir, Ils ont dit que les en train de fouiller. Ils ont dit que mais n'akati ya en train de fouiller. Mais les FRDC contrôlent la situation.

bainformatio oyo tozalki nango lelo voye donc basituation oyo ezoleka tolingi uh, tozeli tomona aktio pe nani akosala jean pierre bemba gombo o oyo aza vice premier ministre ministre dela défense tozozela tomona aktion ye akopoze tozozela tomona aktion ye oyo akosala tozozela tozo tozo tomona makambo oyo ye akosala yango pe eh? 23 ezala deloge na kati ya bangomba wana place babatami no loi ya site oyo ya, ya sak mei avan de cloturex lesdames e meser bamanifestatio na kati ya mboka kilikili kili, lelo bato mosusu baza na bamanifestatio ma na kati ya goma badenonse komplisité ya bato moko oyo ezosalema contre bamoninga bitumba ezosila te makambo ezokontinue nango ndenge na ndenge la situatio kise déteriore la situatio kisimplifie 10 jo olandemai ma dune part tozo kroire que nzambe ya kosunga na makasi na force oyo frdc eza nango ekosala biloko oyo esengeli esala entre tep ebengi onsel ya securitéyanations-unis ebengi les dx parties prenente cetàdire eza na parti ya congo adela ya parti ya congo ebengi pe m23 oyo oh, eza soutenir par le rwanda areprendre dialogue ecke mokonzi oyoya congo fati beton ya asi andimi na ye no ila refuse depuis longtemps cet affaire aboyaki na ye depuis kala affaire wana koloba keno il va jamais dialogue avec la m23 wana eza likambo ekosalema te mei na balobi na bango na kati keno bazobenga m23 emiretiré sir lesole kongole bazobenga rwanda etika kosoutenir kosunga M23, mais mutuna au bout de la Position ya communauté internationale, essaie ou à pinaka t'aller au Position ya États-Unis, essaie ou à pinale au Cameroun. Bas sanctionner qui Poutine, ou est-ce là qui biloco, ou est-ce que même qui y'a Ukraine. Mais pourquoi est-ce qu'on ne veut pas sanctionner le Rwanda qui est en train de soutenir les M23? On essaie mutuna, bas de la zone mutuna, mutuna, marque nae, chacun se demande vraiment cette question parmi. lapopulation bazomituna uh, yango vrimen la communauté internationale acome ah, rol role na bango eza koloba keno badépartage bamema solutio entre de natio oyo eza na probleme d natio oyo ezoyokama te de natio des etat oyo eza na baprobleme moko série mei positio na bango eza wa piti r oyo na kati ya likambo oyo ezosalema entre congo na rwanda donk wana eza baprobleme moko série olobi wana mokonzi ya mboka ya bujumbura àdr burundi isedpch akendaki na ye na kati ya kapitale ya rdc di kinchasa ndai chimi elobi akomaki na kinshasa dasetafor ya nation o biloko eza nayango tres bien te mai to observe lalup place biloko ekosukela lefrdc e endoa isosi la guerre iso ntr defaire la guerre iso determine abute lenemi Libanda Yamboka, c'est-à-dire on reste jusqu'à après ça positif. l'obakeno, Bakolonga na Bakotia Munguna Libanda Yamboka. Les dames et messieurs, voilà donc les informations qui na position à Je dis merci beaucoup de nous avoir suivis, merci de nous avoir choisi sur Congo Live Télévision. Si mananga déjà décor, de des cours Simbi ici lobi na Congo Live Télévision. je vous dis merci je vous remercie lesdames et messieurs et à la prochaine tolande la situation boni ezali mpe na basango mosusu tokopesa bino situation ndenge ekozala merci passer une excellente journée et à la prochaine pour un nouveau numéro